Zambe anetula mapona kopesa so mukola lelo to pamboli susu kombo na epona kopusa na présence na bino kati na kobondela na service na biso ya tongo lelo pe à chaque fois nazala toujours reconnaissant na papa na ngai le pasteur Paul Nkosi oazo pesa biso opportunité ya koleka pona tina kobondela ngona peuple Nzambe tika Nzamba pambola yo Nzambe ya pambola mama kiese pe ya pambola bana nyonso libota mobimba kombo na Yesu elekana kokumisama bien-aimé dans les moments où bien aimé je sais pas parce que quand on a une dimension par la grâce de Dieu et Nzambe wana asala biso ngolu na ye amemoni tsamakati na bomo na biso asunga biso penyoso et les kamalamu ouverture. Seigneur notre Dieu, nous bénissons ton Seigneur parce que tu es merveilleux. Nzambe na tombolio pour l'équilibre kolona nyonso. Oza malamu, oza nzambo bateli biso, opesi biso pema na tongo lelo o mingi bazangi éternel. Yawe yango wana tozongisi mitema na biso epai na yo, na tango to na présence na yo kolela lisusu kolukelongi na yo, pozali nzambe malamu nzambe na bolingo papa. Okumama na yo, osanjolama na yo, pozali malamu éternel notre Dieu. Tala biso bana na yo nzambe to yesu na tongo lelo, koya kolela epai na yo pozali nzambe mosungi pe kimia mitema na biso. Tika lokumu ezonge pano na mama oyo na osi kosela biso. Na kombo na Yesu kombo et l'équipe kombo nyoso. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Mais bien aimé dans le Seigneur, les autres dans le livre nabiso, il y a Psaume 105 verset 3. Tozo tanga Bible bi nabiso boye. Glorifiez-vous de son Saint-Nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent. Mais bien aimé, Bible bi nabiso tomi kumi samana kombo mo santu ya Nzambe. Pe mitema nyoso ezoluka Nzambe na bomo ele kana ko sepela. Yango tika yo oyo zolanda biso na tongo lelo zala mutu ne sengo zala mutu na kosepela po ete Nzambe na yo aye ko visiter susu na tongo lelo na kati na ndako no pe na kati na libota na yo tika kombo na Yesu ekumisama kombo na Yesu enetolama yango na moma oyo tobandi kobondela pa na Nzambe tobandi kopesa lisusu merci pour na tango oyo loba na ete merci pour na circonstance oyo azala mobandisi pe mosuksi ya nyonso Nzambe mimonisa makati na biso loboko na yango esala kati na bomo na biso tobandi obondela na kombo na Yesu Kristo. Alléluia, gloire au Seigneur Jésus. Nzambe toza reconnaissant epai na yo. Toye ko tombola kombono na tongo alelo. Toye ko kumiso pozali Nzambe malamu. Toye ko élever pozali makasi ya bomo na biso. Ozali sengwa mitema na biso papa na lola. Ozali Nzambe obongo la rate papa na ngai. Merci Yesu Masia pona tongo alelo. Merci pona tango oyo moyenge bene. Tobandi kokaba nyonso na se ya loboko na yo tobandi kotika nyonso na se ya loboko na yo zala Nzambe na biso zala Nzambe ya bomoi na biso zala Nzambe mitema na biso ete na tongo lelo ete na notre Dieu tomona loboko na yo tomona nguya na yo tomona makasi na yo tomona oyo kosala biso Nzambe mitema na sote kokabango epai na yo Nzambe lobi ete que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent na tongo na lelo mokonzi toye epai na yo tikete mitema na biso esepela tikete mitema na biso etonda na esengo ya kopusa na présence na yo pona oyo nyonso sala kati na bomo na biso pona oyo nyonso sala maboto na biso Seigneur toza reconnaissant pour la tina na yango ete kombo na yo kumisama kombo leki ba kombo nyonso eza bobele ya yo mokonzi na lola mokonzi na nguya telema na kati ya mabota na biso kango na bomo na biso Nzambe na bomo papa oze liki pe makasi na biso totiaka liki epai na yo totiaka makasi epai na yo Nzambe po ete oyo loba yango etikala oyo saela kabiso yango leki likona nyonso kolo na lola yango toza reconnaissant epai na yo totomboli kombo na yo totomboli monene na yo po leki likolo na nyonso ozali Nzambe na bolingo Nzambe na mawa au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Mais bien aimé tous au monde de pas dans Nzambe. Kababo mo ine pai na Yesu Masia. Loba na ete nkolo na kabibo mo inange pai na yo. Na mitike pai na yo. Journée alelo zala Nzambe na ngai. Zala mo bateli abo mo inangai. Zala mo sunga bo mo inangai. Zala mo tambusi na ngai. Nyonso na kosala zala na ngai longo. Nyonso na kosala omi monta na kati abo mo inangai. Na ndako na ngai na mwasi na ngai to mobali na ngai. Na bana na ngai na nyonso to kosala toka bango pai na Nzambe. Tika bomo ino na maboko ya Nzambe ete Nzambe atambusa journée ya lelo bomo ina yo na kombo na Yesu banda ko bondela Seigneur notre Dieu nabandi ko kaba journal le pai na yo nabandi ko mitika na sia loboko na yo nazotika mwasi na nga pe bana na maboko na yo Nzambe yawe tambwisa biso na ngulu na yo yawe tambwisa biso na makasi na yo yawe monisa biso kembo na mo yenge beni ozali Nzambe lekili kona nyonso ozali Nzambe bongo na kate ozali Nzambe oyo moko tia kokani na mokonzi na ngai Nzambe sala biso bolamu na yo tika bolingo na yo Yesu Kristo emonisa makati na biso na tango oyo tika ngolu na yo Yesu Kristo emonisa makati na biso na tango oyo yawe mitema na
biso etonda na esengo na journal lelo nyonso tokosala ezala contrôler pai na yo molimo mosantu na yo nzambe atambwisa biso papa na lola tokabi bomoi na biso epai na yo tokabi etambo na biso epai na yo tokabi nyonso ya bomoi na biso nzambe na se ya loboko na yo mobatele ezali yo mosunga ezali yo moko te asalaka lokola yokolo na lola moko te amonaka lokola yokolo na nkembo nzambe na bolingo batela banzela na biso sunga kokota na biso sunga kobima na biso nzambe oyo nyonso tokosala journal lelo mokonzi yawe eza na biso elongo tambwisa biso na bolamu na yo tambwisa biso na bonzambe no éternel notre Dieu tolingi tomona nkembo nosusu journal lelo ozala nzambe oyo ozokanisa biso ozosunga biso ozobatela biso mpo oyo oza malamu nzambe na lola mitema na biso tokabi yango epai na yo bomoi na biso topesi epai na yo nzambe yo nde otambwisaka biso yo nde osungaka biso moyengebene papa zala na biso elongo mokonzi batela biso makila no ezipa biso tambwisa biso na boyengebene longola badanger nyonso liboso na biso yawe na bibele elike na biso epai na yo makasi na biso epai na yo oza nzambe oleki likolo na nyonso oza nzambe obongwanaka te papa bisika nyonso kolo na nkembo oyo tosanga na ntango oyo mpona koluka elongi na yo nzambe tozosenga gloire na yo grâce na yo ezala resplendi mon Dieu na kati ya libota moko na moko na kati ya bomoyema moko na moko nzambe ete kombo na yesu masiya ekumisama mpo yango eleki likolo na bakombo nyonso au nom de Jésus. Mais bien aimé, tozo bondele pa na nzambe ndeko na ngai tozo continuer kobondela toza ko étouffer misala nyonso ya molili tozo étouffer misala nyonso ya diable oyo abongisaki journal lelo mpona ntina na biso toza ko étouffer yango mpe tozo détruire tozo rendre nile sans effet au nom puissant de Jésus ba oyo nyonso diable apreparaki ete lelo oyo bomoi na bango esila tozo botola bango na maboko ya diable oyo nyonso monguna abongisaki bapiège ya mabe mpona kokweyisa libota na nzambe mpona kokweyisa bana na nzambe tozokende kobebisa bapiège nyonso wana tozo rendre yango nile sans effet oyo nyonso monguna abongisaki peut-être journal lelo okutana bambiskado oyokana te na vi na yo tozokende kobebisa yango na kombo na yesu ete nzambe na biso akumisama na kati ya bomoi na biso alongisa biso na mitambo nyonso ya monguna ezala nile sans effet na kati na bomoi na biso bien aimé tobanda obonde na kombo na yesu banda koetufe misala monguna na kombo na yesu kristo nzambe na lola nzambe na nguya naza koetufe force nyonso ya diable naza koetufe misala nyonso ya molili oyo diable abongisaki mpo na journal lelo na ntina bomoi ya moko na moko nzambe oyo alukaki ete yawe bomoi ya bana no ekende liboso te ete journée ya lelo ezala journée oyo peuple na yo batambola na kolela batambola na mawa batambola su na esengo te nzambe nazobebisa yango nkolo nazoetufe force na ye nyonso nazobebisa bapiège na ye nyonso nzambe na kombo na yesu kristo naza korendre yango nile sans effet nazobengana yango mosika nzambe na lola bapiège nyonso oyo atiaki liboso ya peuple na yo mokonzi ete nzambe peuple na yo kolo na nga bakweyisama na journal lelo nazo rendre yango nile sans effet au nom puissant de Jésus. Alléluia, Dieu de gloire ozali nzambe obongwanaka te oza nzambe oleki likolo na nyonso makasi na yo yesu yango epesaka biso elonga Seigneur yawe na bibele nazotelemela force nyonso ya molili oyo nyonso diable abongisi mpo na peuple no na journal lelo nzambe nakweyisi yango na kombo na yesu na kombo na yesu ezala détruire sans effet misala nyonso ya molili ebebisama nzambe na ngai ebebisama kolo na nkembo ebebisama kolo na lola tika bonzambe na yo papa ebonisama kati na bomoi na biso nzambe totambola na succès na victoire mpe na élévation oza nzambe obongwanaka te osimba mitema na biso nzambe eloko nini monguna kotia liboso na biso ete yo ozomona yango mpe alonga biso nkolo mokolo moko te yawe monguna kolonga biso na maboko na yo mokolo moko te yawe monguna kobeta maboko asepela mpo na sujet ya vi ya ndeko na nga moko mwasi to mobali nzambe yo kotia yawe na bibele bapiège na yo po ete bapiège ya monguna ebebisama yawe na bibele nzambe simba peuple oyo yawe telemisa peuple oyo journal lelo ezala journée ya succès ya victoire mpe ya élévation journal lelo nzambe ezala une journée pas comme les autres que le nom du Seigneur Jésus-Christ soit béni dans nos vies afin que les œuvres du diable soient détruites au nom puissant de Jésus-Christ. Gloire au Seigneur. Nzambe yo mimonisamaka na bao nyonso balukaka yo yawe yo salaka grâce na bao nyonso bapusanaka pene na yo yango tika ntongo lelo motema na yo oyo opusa liboso na nzambe eleka na kotonda na esengo eleka na kosepela po ete kombo na nzambe yango emotisami kati na bomoi na yo po ete bolamu na nzambe yango ezosala kati ya bomoi na yo ntongo lelo eza ntongo na yo ndeko na ngai eza ntongo yokolela epa na nzambe lokola bible ebi na biso na livre ya Esaïe chapitre yango 54 verset 17 alobi toute arme forgée contre toi sera sans effet et toute langue qui se lèvera en justice contre toi tu la condamneras et na suka alobi boye
tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel des armées. Mais bien aimé, banda kote le mela. Ba arme nyonso diable a planté en journal lelo pour na vie na yo, pour na libota na yo, pour na makambo nyonso. Banda kote le mela ba arme nyonso wana. Bible dit toute arme forgée contre toi sera annulée sans effet. Quel que soit comme ya arme nyonso, o diable ko utiliser pour étouffer vino mukola lelo. Bien aimé banda ko rendre ngo nile sans effet. Banda ko telemela yango, banda ko bebisa yango, banda ko buaka yango, ezala détruire au nom puissant de Jésus-Christ. Oh Nzambe, toso bonde na kombo na Yesu bien aimé. Nzambe na lola Nzambe na nguya, na kombo na Yesu Christ mon Dieu. Nazo telemela ba arme nyonso, o etelemi contre ma vie, contre la vie de ma femme, de mes enfants, contre la vie de ton église mon Dieu, mon roi corps de Christ. Yahweh ba arme nyonso, o diable a planté, o a placé bipai na bipai Nzambe, et pas bimisi ba démon na ye pour na ko attaquer peuple na yo, pour na ko attaquer l'église de Dieu. Père na kombo na Yesu Christ, loko la Bible le biete, toute arme forgée contre toi sera annulée sans effet. Mon Dieu ba arme nyonso, nazo détruire yango, nazo rendre yango annulée sans effet par la puissance de la croix, par la puissance du nom de Jésus. Et que ba arme nyonso ya monguna Nzambe, ezala annulée sans effet. Nzambe arme mon côté et toucher peuple na yo. Ni arme de la maladie, na bomo ya peuple na yo. Ni arme ya stérilité, na bomo ya peuple na yo. Ni arme ya pauvreté, na bomo ya peuple na yo. Ni toute autre arme, mon Dieu, mon roi, que nous pouvons citer. Mais c'est que nous savons, le nom de Jésus-Christ est au-dessus de toutes les armes de l'ennemi. Voilà pourquoi, Seigneur, nous disons et nous déclarons fermement que cette parole soit accomplie aujourd'hui, Seigneur, dans la vie de tout un chacun, et que toute arme forgée contre toi sera annulée sans effet, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Nzamba zana bomo bien-aimé. Ezana arme moko te ko toucher vi na yo. Ezana arme moko te diable ko beta yo pe alonga yo. Soka linga yo na maladie, soka na ba arme nyonso maladie, to kwesi yango au nom de Jésus. Soki a une arme à stérilité, to kwesi yango au nom de Jésus-Christ. Soki a une arme à pauvreté, to kwesi yango au nom de Jésus-Christ. Soki a une arme nyonso, oya ko utiliser pour na ko intimider vi na yo, pour na ko bebisa bomo na sena mo, to kwesi yango na kombo na Yesu Christo. Car la Bible me dit, les portes de séjour des morts ne prévaudront point contre l'église de Dieu. Et si que tes armes nyonso, o nyeke luka kufa pona vi na mukola lelo, na kombo na Yesu, na bebisi yango pe na rendre ni sans effet. Arme moko te kolonga yo, arme moko te kotel ma liboso vi na yo, parce que l'Éternel ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Tika puissance na yo, elle est ka puissance à monde de ténèbres. Tika puissance na yo, elle est ka puissance à arme nyonso ténèbres. Tika puissance na yo, e banda ko bebisa ba arme nyonso diable, ba démon nyonso, o ba ko telema pona vi na yo lelo, puissance na yo. Et bebisa banzela na bango, et détruire ba chemin na bango, et détruire ba moyi na bango, et na retour na bango, basa la pini bazonga soucier pour na ko déranger fi na yo, parce que l'Éternel ton Dieu ordonne que tu sois puissant et laisse que la puissance de Dieu elle soit place dans zoto na yo. Bon moyi na yo et comme a demeure à puissance ya Nzambe. Bien aimé awana solo baboye. Nzambe bazo ma kamine na kati ya vi na yo. Bon moyi na yo et comme a demeure ya puissance ya Nzambe. Mukolo moko te ozanga puissance en Nzambe na vi na yo. Mukolo moko te ba arme ennemi beta yo. Mukolo moko te l'ennemi a tellement lo ba ete alongi yo kasi Nzambe na yo oya za kasi na yo. Yenda za elonga. Yenda pesio makasi bien aimé. Il y a la mission na tongwa lelo, il y a pesio pema, il y a pesio souffle de vie, il y a pesio bonne santé. Yewanande Nzambe, oya lobiete, toute arme forgée contre toi sera au nom puissant de Jésus. À ceux qui ont été bien-aimés, Père a continué toujours dans Isaïe 54, 17. Alors, et toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Bananio va se lever en justice contre toi. Bananio va mabe pour la vie na yo. Quel que soit mon noko, bango ba koloba. Pour la vie na yo, à tous yo kate makambo bazoloba. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible dit tu la condamneras. Toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Na mosala, bazoluka balongola yo, balang na bango nyonso, to condamner yango. Ceux qui baboy ko peso place na université, banda lelo, tozo condamner miloko na bango nyonso. Banda ko condamner, balang nyonso ko se lever en justice contre toi. O nyonso ko ya, pona ko bundisa yo, maloba nyonso ko ya, pona ko beta yo, maloba nyonso ko ya, lokola mbeli pona ko kata motema na yo, maloba nyonso ko ya, pona ko eba ko lakela yo mabe, ndeko langa banda ko telemelo. La Bible me dit, on ne maudit pas un peuple béni de Dieu.
Vous êtes un peuple spécial, un peuple précieux, choisi par Dieu, racheté par Dieu, par le sang de l'agneau de Dieu, le sang qui coûte cher, le sang qui n'a pas de prix. Voilà pourquoi, bien-aimé, Nzamba Bengio Lelo, Alobi Etioloba, toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras, parce que c'est la puissance que Dieu a mis dans ta parole. Tu as la parole, bien-aimé. Cette parole, c'est la parole de Dieu. Bandako déclaré maloba oyo, ata batata mwasi balobela mabe, banoko batata ba mama, bandeko ba connaissance ba oyo yeba na bango. Ba balobela mabe, bandako condamner maloba nyonso, bandako kwa isango na se, ezala ni le sans effet, au nom puissant de Jésus. Alléluia, gloire à toi Seigneur. Nzambe na lola. Donc la Bible le bien était, toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras mon Dieu. Nabando condamné, maloba nyonso, prononcé contre ma vie. Nabandiko condamné, maloba nyonso, oyo baboti nanga bokako loba pona tina nangai. Nabandiko condamné, maloba nyonso, oyo batata mwasi bakoloba, oyo ba connaissance bakoloba, oyo baninga bakoyo koloba nzambe. Yawe nabandiko condamné yango au nom puissant de Jésus. Nazo condamné yango au nom puissant de Jésus. Oyo nyonso baloba ki ete, yako bongate, yako kende liboso. Oh Nzambe, na kombo na Yesu, tu nous as donné la puissance, Seigneur notre Dieu, dans ta parole, la parole que tu as déposée en nous, Seigneur. Et voilà pourquoi, mon Dieu, mon roi, nous sommes en train de déclarer, mon Dieu, nous sommes en train de déclarer que toute langue qui se lèvera en justice contre ton peuple, contre ma vie, contre la vie de mes bien-aimés, contre la vie de ton église, contre la vie de mon épouse, mes enfants, Seigneur notre Dieu, n'a pas dit qu'on condamne ma langue nyonso, oezoluka kwela biso ba maladie, oezoluka kwela biso ba dispersion, oezoluka kwela ba division, nzambe nazo kanga ba langue nyonso yo, oezoya en justice contre nous, mon Dieu, tozo rendre en ni les sans effet, au nom puissant de Jésus, oezo kabola ba famille, oezo kabola ba oezo kabola bandeko yawe na lola yawe na bibele na kombo na Yesu Christo tozo détruire ba langue nyonso oezo ko se lever en justice contre ton peuple mon Dieu maintenant et à jamais nous les détruisons Seigneur par la puissance du nom de Jésus dans la vie de ton peuple mon Dieu et ça l'annule sans effet. Yahweh Nzambe na nguya yo bongo na katien kolo olekili kolona nyonso Yahweh Nzambe tika peuple oyo ba expérimenter puissance ya maloba na yo na kati ya mabota na bango ba expérimenter puissance ya maloba na yo na kati ya bandako na bango mokonzi Yahweh na bibele ezala ba mosusu balobela bino balobi ete na libota na bino bana liboso bakobana ndeko kufa ata boboti ndenge nini bana liboso babanda kokufa ndeko na ngai cette parole s'est levée en justice contre toi lelo to condamné yango au nom puissant Jésus-Christ au Seigneur Jésus ata balobela bino ete libala pona bino na famille libala ezali te ndeko na ngai Bible binanga que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent. Psaume 105 verset 3 na kati ya livre na biso ya Psaume 105 verset 3 nzamba lobi na biso que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent. Voilà pourquoi bien-aimé oyo nyonso malobo elobama pona famille na bino ata ba ancêtre balobango bakufa bazaka lisusu te ndeko na nga etali biso te. Notre problème est que maloba oyo baloba pona vie na biso lelo to kwesi yango pe to rendre yango ni les sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Gloire au Seigneur. Alléluia. Kolo na biso aza malamu, kolo na biso aza na nguya, kolo na biso aza elonga. Na Psaume 105 verset 3 alobi na biso que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent mes bien-aimés dans le Seigneur. Ata baloba bino bokobala te na famille et ça va langue s'élevant en justice contre toi. Tozo condamné yango au nom de Jésus. Yoza moto sengeli obala. Oza moto sengeli mona mabota na yo. Oza moto sengeli mona nkembo nzambe. Banda yo bali ozobota te pona nini. Soki baloba ki maloba en justice contre toi, banda lelo to condamné yango au nom puissant de Jésus. Nazo teleme la force nyonso ya ténèbres oyo ezako s'opposer contre ta vie oyo ezopekisa avancement na yo balobi nini bato bavandi basali ba réunion balobi ete vie na ye akobanda suka kaka par exemple na $1000 akoki koleka jamais $1000 bien aimé dans le Seigneur ton Dieu alobi ete il faut la prospère en tous égards na bandi ko limite nyonso oyo bakatela yo na famille na kombo na Yesu Christo lokola Bible bina biso na Psaume 105 verset 3 que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent et sengeli na tongo ya lelo motema na yo ezwa esengo et sengeli na tongo ya lelo yo tatola monene na nzambe na bomoi na yo olobeti ya solo jusque là l'Éternel m'a secouru omibenga yo moko Ebenezer. Gloire au Seigneur Jésus.
Et à ceux qui citaient, alors tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Alors il y a un héritage nabiso. Tout arme forgée contre toi sera sans effet. Et c'est l'héritage na tonga lelo na kombo na Yesu Christo. Ba arme nyoso oyo ba bongise pour la vie na yo. Quel que soit ma divorce, quel que soit maladie, quel que soit célibat, stérilité, ba arme nyoso diable a utilisé qui contre ta vie te rendre en sans effet au nom de Jésus. Tika ezala héritage na yo na tongo na lelo po ete mo continuer à lobi yango. Alobi susu tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Ezala lobiko oyo utie pai na nzambe yemo ko nzambe na bomoy a signé ordonnance na ye pe a pesi yango pai na yo. Po ete pambola mo kende liboso. Nzambo ya benga bien aimé. Azan nzambe ya ba jeté. Azan nzambo ba sakanaka na ete. Kasi azan nzambe na ilonga. Azan nzambe na bomoy. Azan nzambo aleki likona nyoso. Azan nzambo aleki na makasi nyoso. Tika tombo mana vino na tongwa lelo. Tika bando selo makambo sika lelo. Vina yo mukola lelo. Ezala na différence makasi. Bato ba mona yo beba kamwa. Balo beti ya solo nzambe na ye azako secourir. Yoka Esaïe 55 verset nango 6. Yoka nenga lobi. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est prêt. C'est le moment où nous, c'est le moment de chercher la face de l'Éternel. C'est le moment de invoquer parce qu'il est auprès de nous. Il est en train de nous soutenir. Il est en train de nous secourir. Jour et nuit, il est avec nous. Mais bien aimé dans le Seigneur, bandako bondela, bandako nzambe na tango oyo banda ko lukelongi na ye na makambo ezotungisa bomo na yo banda ko lukelonga nzambe na posa eza na motema na yo eloko nino ngi nzamba salela yo eloko nino ngi nzamba mimoni sama kati ya vina yo banda ko lukelongi na tango bien aimé dans le Seigneur ete nzamba mimoni sama na kati ya vina yo ya mwasi na yo ya mobali na yo ya bana na yo soki na noboti bana te loba na nzambe nazo luka yo po ete opesa nga mabota soki problème mosala loba nzambe nazo luka yo po opesa nga mosala soki problème classe loba nzambe nazoluka yo pona classe na ngai soki problème musala nzambe loba nzambe nazoluka yo pona ministère na ngai na kende liboso au nom puissant de Jésus tobandi ko bondela biso nyonso. Alléluia, gloire à toi Seigneur. Oza malamu nzambe okeleki nga na mokili mpona mona pasi te nzambe okeleki nga na mokili mpona za moto ne sengo yango lobi na nga chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve invoquer-le tandis qu'il est prêt mon Dieu. Je suis venu t'invoquer, je suis venu te chercher mon Dieu ensemble avec ton peuple partout dans le monde entier. Nzambe ba o nyoso sangani ensemble pona ko tombola kombo na yo pona ko kumisa bon nzambe na yo pona ko netola kiti ya bokonzi papa na ngai yawe ba problème nyonso o bana no ba ye ko lukelo na tongwa lelo lokolo bien te chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve nzambe ba ye ko lukayo moto na moto na ba demande na ye moto na moto na ba problème na ye moto na moto azana kolela motema na ye o ezo sala ye pasi o azana posa solution pa na yo nzambe papa soki oko sala te moso ko sala zalité ya soki oko mona te moso ko mona zalité yo ke la peuple o ma nzambe peuple ba ye pa na yo peuple ba ye ko luka lisunge pa na yo peuple ba ye ko luka lobiko pa na yo nzambe papa soki oko sala te nana ko sala soki oko loba te nana ko loba nzambe na ngai tika liboto ba pambolama ba mona nguya na yo ba mona loboko na yo Yesu toye ko luka nzambe na bomo le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob nzambe atindi biso na musala na ye nzambe onde toye ko luka papa yawo toye ko invoquer yo pozali pene na biso Bible lobi na ngai te tu es auprès de ceux qui ont le cœur brisé. Voilà pourquoi lobi invoquer tandis qu'il est prêt nzambe oza pene na biso yango tozo invoquer yo papa yo mimoni sama na bomo na biso na ba problème na biso na ba difficulté nyonso nzambe yawo kita o sala Yahweh kita o sala, c'est notre Dieu parce que ozali nzambe na nguya, oza nzambe na bomoy, oza nzambe makasi nyonso, oza nzambe osungaka biso, ozali nzambe oyo moko te aza lokola yo, moko te aza lokola yo nzambe, lokola tozo luka yo, toyebi ete force na biso eza ko se multiplier, lokola toza ko luka yo, toyebi ete bon nzambe na yo ezokota kati na bomo na biso, lokola toye ko luka yo, toyebi ete le divin et le physique et comme eloko moko, lokola toye ko luka yo, toyebi ete molimo mosantu na yo
azwi esika kovanda kati na mitema na biso lokola toye koluka yo toyebi ete na ntongo lelo bomoi na biso ezochange tozomona transformation na vie na biso tozomona changement nzambe baba bazali na badifficulté bazozwa bafacilité baba bazalaki na kolela bakomi kozwa esengo nzambe zongisa esengo na mitema oyo eseka kala papa na nga peuple na yo baza na posa bamona nkembo na yo baza na posa bamona loboko na yo baza na posa bamona nguya na yo nzambe yawe telema nzambe esala mokano na yo emonisama na peuple oyo nzambe peuple aussi nombreux lokola ete Salomon alobaki na yo accorde à ton serviteur un cœur intelligent un cœur sage pour conduire ton peuple un peuple si nombreux qu'on peut compter qu'on peut dénombrer Seigneur notre Dieu pesanga motema monene pesanga mayele yawe ya kokamba mosala na yo ya kosunga mosala na yo ete kende liboso basali na yo nyonso nzambe pesa bango mitema Seigneur ya kosala mosala kende liboso nzambe kimia pe ngolu na yo eumela kati ya bomo ya basali na yo na kati ya bomo ya bana na yo nzambe yo ze sengo pe kimia mitema na biso yo batela kabiso yo sunga kabiso nzambe bolamu na yo emontsama na kati ya bomo na biso Seigneur nzambe na lola nzambe na nguya nzambe na bolingo nzambe makasi nyonso oya mimonitsama kana ba obalukaka ye invoquer l'Éternel tandis qu'il est prêt o nzambe toye koluka yo Yesu Kristo pozali pene mitema na biso tuti sami na posa na yo toza koluka yo nzambe nzambe na lola nzambe na nguya nzambe alikili kona nyonso. Alléluia. Gloire à toi éternel notre Dieu. Mais bien aimé dans le Seigneur nzambe oyo koluka na tongo aza nzambe apesa ba promesse ebele ba promesse oyo peut-être oyebaka yango te yoka Esaïe 54 verset nango 15 alobi na biso boye landanga bien aimé Esaïe 54 verset 15 abi si l'on forme des complots cela ne viendra pas de moi quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Mais bien aimé, ceux qui va complot contre ta vie, nzambe balobi ewuti epai na ete. Pensez nyonso négatif, likanisi nyonso ya mabe, ewutake pa na nzambe te, ewutake pa ya monguna. Yango nzambe balobi, tango bazo former ba complot contre ta vie, cela ne viendra pas de moi. Et quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Moto nyonso oyo azosala ba projet ya mabe contre ta vie, Bible lobi akokwea na pouvoir na yo okoza na pouvoir likolo na ye parce que alukeli yo mabe nzoka nzamba azolukela ye malamu lokola nzamba azwi possession na vie na yo banda kobondela mpona ba oyo nyonso bazoforme ba complot contre ta vie contre la vie de ta femme de ton mari de tes enfants banda kobondela pa na nzambe ete batombe sous ton pouvoir bakwea na pouvoir na yo yo odomine likolo na bango bakoma bamarche pied na yo banda kobondela kombo na Yesu Kristo. Alléluia, Dieu puissant. Alléluia, Dieu des armées. Aux alliés Zambé, Madame, au Seigneur. Yolobi, si l'on forme des complots contre toi, cela ne viendra pas de moi. Quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir, mon Dieu. Yango na zobonde na tango oyo. Kono na nkembo. Ba onyo so bako former complot contre ma vie, Seigneur. Contre la vie de ma femme, contre la vie de mes enfants. Nazo kwe isa misala na bango na kombo na Yesu. Pwete bazana nguya te. Yon zambe ndo zana nguya. Yondo pesa biso nguya te na notre Dieu de gloire. Ba onyo so bako former ba complot contre ba serviteur na yon zambe. Nazo kwe isa misala na bango. Ezala ni le sens de fait, mon Dieu, mon roi. Ba onyo so bako former ba complot contre ton peuple, Seigneur notre Dieu. Nazo kwe isa misala bango na kombo na Yesu. Pwete utie pai na yote nzambe. Ba oyo nyonso bakomi yokana na bomoko Seigneur notre Dieu pona kokwe sabomo na biso tika bakuya na pouvoir na biso bakuya na pouvoir na biso to dominer likolo na bango nzambe peuple na yo baba na ko dominer dès maintenant et à jamais ba oyo nyonso nzambe bako se liguer contre Seigneur notre Dieu la vie de ton peuple contre Seigneur notre Dieu la vie de tes serviteurs contre Seigneur notre Dieu la vie de tout le monde éternel notre Dieu Yahweh va tomber na pouvoir na biso na kombo na Yesu Christo na kombo na Yesu Christo mon Dieu mon roi et nzambe telema papa na ngai po ete soki yo telemi mpona kosala moto te akozongisa yo nsima Bible bi na ngai quand tu te lèves pour le combat tu t'avances comme un héros et tu ne recules devant jamais devant aucun problème mon Dieu tika bolamu na yo tika ngolu na yo emonisama na mabota na tango oyo Yahweh peuple na yo oyo bazobondela epai na yo nzambe tika mitema na bango ezwa esengo mitema na bango emona bolamu na yo mitema na bango nzambe esepela kolo na nkembo po ete bolamu ozosala papa moto moko ta kosala yango ozopesa so projet malamu bapromesa malamu oyo oza koaccomplir na bomoi na biso nzambe oyo nyonso akoseleve contre la vie de ton peuple contre la vie de tes serviteurs
tombera, Seigneur, sous nos pouvoirs. Et ils seront, Seigneur, nos marchepieds. Toko tambola likolo na bango, na kompo na Yesu Christo. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire à l'agneau de Dieu, mes bien-aimés. Yoka promesse qui toko nzamba pesi biso. Na livre ya Luc chapitre 9, verset nango 1. Bible mina biso boye. Jésus ayant assemblé les 12, leur donnant force et pouvoir sur tous les démons avec la puissance de guérir les maladies. Na répété yango. Jésus ayant assemblé les 12. Tant que Christ a sangisa 12, c'est-à-dire que le chiffre de l'église. Christ a sangisa église na ye. Alobi nini? Abia pesi bango force. Il y a liboso apesi bango force. Yango zomo na bien aimé dans le Seigneur. Même dans les pays puissants nyonso, force ya liboso eza armée. Ceux qui armés eza na force bien aimé. Pays wana eza na sécurité parce que ba bien te force na bango eza na armée. Alors or biso pe force na biso eza na armée céleste. Nzamba che armée céleste pour na ko protéger yo. Nzamba pesi armée céleste pour atambola na yo. Ozala na force pour oyeba ko dominer liboso na o nyonso à côté de ma vie na yo. Et deuxièmement, apesi biso pouvoir. Alors bien apesi biso pouvoir bien aimé dans le Seigneur. Pays qui vous en a jamais dirigé si le président n'est pas là. Parce que c'est le président qui détient le pouvoir. Et nous avons commission président à Vinayo. Nous avons commission président à Baininayo. A commission président à Onyo Swazo Lukayo. O Bakoy Savinayo. Babebi Savinayo. Yo komiko Konzabango. Parce que Ozana pouvoir. Ba Ozana pouvoir. Ba Onde Bazana capacité à Kolobaniloba. Peliloba na Bango et Sala. Parce que Ozana déjà na force na Simanayo. Et ba pesio pouvoir. Nous avons pesio force. Il y a armée céleste. Et deuxièmement, à pesio pouvoir. Oh, nous sommes déclarés, yango deko salema, yami sato alobinini, apesi biso puissance. Yo kama kama nzambe. Apesi biso puissance pour nanini. Parce que ce sont les puissants qui imposent les lois. Le kola yo komi puissant et sengelo banda ko imposer ba loi nyo sur le monde des ténèbres. Oh yo koloba yango deko salema, apesi yo force. Armée céleste ça tout na yo, apesi yo pouvoir. O konzali koro ya bainina yo nyonso pe apesi yo puissance pour obanda ko imposer ba loi na yo parce que ce sont les puissants qui imposent les lois. Moi na nzambe so oza puissant te moyen o imposer dans le monde des ténèbres ezalité. Mais quand tu es puissant on ko imposer dans le monde des ténèbres pe motako telemela yo azalité parce que la puissance que tu détiens là, ce n'est pas la puissance de ce monde, ce n'est pas la puissance de nos familles, mais c'est la puissance du Dieu très haut. Oya pesi na kati ya vie na yo. Yango banda ko bonde na nzambe. Biloko mi satu oyo e banda ko sala na kati ya vie na yo. Et tes journal lelo oza na moto oza na force parce que l'armée céleste eza tout autour na yo. Tango Géasi ba ebisaki ye na Élysée abi soki na lobi na nzambe afongola yo misu omona force oto zanango omona armée o ezingi biso et tango Géasi amonaki a comprenaki était l'armée céleste est invisible mais ba otambola na biso longo. Oh gloire à toi Seigneur et yango lobi ya mibale apesi yo pouvoir pour yo o konza o dominer pouvoir na yo o dominer pouvoir nyo soit ténèbres bien aimé et na souka pesi puissance pour yo o imposer ba loi na yo na monde ténèbres ba tosa yo parce que nzambo ya benga yo azan nzambe na bomoy azan nzambe ba sakana na ete azan nzamba lekini ko na nyonso etika puissance na ye e pesa mela yo banda ko bondela pour na makambo oyo e banda ko sala kati ya bomoy na yo au nom de Jésus-Christ. C'est le toi qui as assemblé les 12. Yo sangisa qui église na yo. Donc on a tongo le Seigneur. Tu vas dire que sangisa église na mon Dieu mon roi. Pour na ko pesa bango. La force est mon Dieu. Peuple oyo. Ils ont la force où tu es pas na yo. L'armée céleste de l'Éternel. Ils ont campé tout autour na biso nzambe. Toza na force mon Dieu mon roi. Yakobanga te. Yahweh yangolo biete. Toute arme forgée contre nous sera annulée sans effet. Et toute langue qui se lèvera en justice contre nous, on va la condamner. Yango na moment où Nzambe, lokola toyebi te force ya armée céleste, ezana biso longo, tokobanga nini kolo, tokotambola na yo longo, bipa nyonso tokozala, toza entouré na armée céleste, bipa nyonso tokozala, toyebi te manduki ya lola, ezotambola na biso, Nzambe tokobanga eloko nini na sena moi, parce que yoza Nzambe na biso, oza makasi na biso, oza lika na biso o pesi biso armée céleste et tambola na biso longo c'est notre Dieu et na simanango kolo yo pesi biso pouvoir pour biso to zwa possibilité ya ko konza nzambe bipa nyonso balinga ba konza biso neto bana ko konza o pesi biso pouvoir Seigneur tika pouvoir oyo nzambe ezwesika na mitema na biso
tika pouvoir oyo nzambe esala minene kati na bomoi na biso tika peuple na yo nzambe bazala puissant mon Dieu mon roi lokola opesi puissance nzambe papa na lola ce sont les puissants qui imposent bapeyi oyo baza grande puissance mon Dieu ntango baimposaka balwa na bango moto akolongola yango aza te lokola biso toza na puissance céleste yawe ntango tozoimpose balwa na monde ya ténèbre quel que soit Lucifer bademo na ye nyonso bazala sous nos pouvoirs mon Dieu mon roi todomine likolo bango parce que yo opesi biso pouvoir ya kodomine ya kotambola likolo na nyonso ya molili et rien ne pourra nous nuire éternel notre Dieu tika maloba oyo elata nzoto na bomoi na biso tika maloba oyo esimba bomoi ya peuple na yo tika maloba oyo ezala héritage na biso tika maloba oyo ezala sali euti epai na yo tika maloba oyo nzambe elata mitema na biso nkolo na nkembo nzambe na bomoi. Oh Jésus, nani asala lokola yo nzambe nani asalaka lokola yo bapromese kitoko opesa biso tika maloba oyo nzambe ya Luc 9:1 ekokisama na bomoi na biso nzambe na lola toza na pouvoir likolo na nyonso toza na puissance likolo na nyonso toza na force likolo na nyonso nzambe mokolo moko te peuple na yo monguna longa peuple oyo mokolo moko te nzambe baedemo baya kolonga peuple na yo parce que nous sommes entourés de l'armée céleste nous sommes entourés de la force céleste nous sommes entourés de la puissance céleste mon Dieu mon roi Yahweh oyo simbi na loboko na yo nani akobotola nani akobotola nani akobotola peuple de Dieu banda kodomine na ba oyo nyonso bazotelemela vi na yo banda kodomine likolo na nyonso oyo diable azo préparer pour koyesa vi na yo banda kodomine likolo na yango banda korégner likolo na yango parce que l'Éternel ton Dieu t'a donné la puissance. Oh Jésus libota na nzambe banda kodomine likolo na nyonso banda kokonza batroupe nyonso oyo ya diable oyo azotinda balégion nyonso ya monde ya ténèbre banda kokonza bango banda kokomande bango loba na bango bobima au nom de Jésus banda kobwaka bango dans les arides pour attendre le jour de la condamnation. Oh Dieu de gloire nazo benga na armée nyonso ya ténèbre oyo ezolanda vi na biso oyo ezolanda vi na ngai oyo ezolanda vi ya peuple na yo mon Dieu mon roi nzambe na kombo na Yesu Kristo nazo bwaka bango bisika bikauka pona kozele sambiselo ete peuple na yo nzambe bazala ba o bazotambola la tête en haut et non en bas bazala peuple bazotambola kati na kondima kati na etingia pe kati na elikia bonzambe na yo eleki likolo na nyonso bonzambe na yo obongwana te nkolo bando zala nzambe nkolo na nga kino lelo nana kobotola ebonga na yo Seigneur yawe pesa biso nguya wana mukolo moko te diable abotola oyo tia kati na biso nzambe na lola tika peuple oyo mokonzi bazala peuple bakomona nkembo na yo bazala peuple bakosepela mokona suka na bozongi na yo po bakota na bokonzi ya likolo oza nzambe malamu oza nzambe na nguya oza nzambe na bolingo oza nzambe boyengebene nyonso moko tia leki yo nzambe oza nzambe malamu. Alléluia Jésus. Alléluia, gloire à toi Seigneur. Oza nzambe na nguya banda ko posséder bakanyo so baini na yo banda ko posséder misala nyonso ya mabe banda ko posséder o bazoluka ete vi na yo kweya banda ko posséder bakana bango nyonso banda ko posséder yango na kombo na Yesu. Alléluia. Jésus est merveilleux. Jésus est merveilleux. Jésus est le roi de gloire. Il est le tout puissant. Alléluia Jésus. Oza nzambe na bomoi. Alléluia Jésus. Sois béni, sois loué Seigneur, parce que tu es merveilleux. Oh Dieu de gloire, oh Dieu puissant. Ozali nzambe na nguya, ozali nzambe malamu, ozali sengwa baenge bene nyonso, ozali likia biso, tika to posséder, bipa to zali kokate nzambe, to kota pe to longa, au nom puissant de Jésus-Christ, tika kombo na Yesu, ekumisama, et sanjonama, po to zali nzambe oyo, oleki liko na nyonso. Alléluia. Gloire à toi Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur Jésus-Christ. Oza nzambe malamu, oza nzambe na nguya, oleki likolo na nyonso, obongwana kate, oza mwana moto te po bongwana Seigneur. Oyo sala kande za malamu, oyo sala kande za malamu. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, Seigneur notre Dieu. Que la gloire soit rendue à notre Dieu. Alléluia. Alléluia. Mais bien aimé dans le Seigneur, yo oza nanda kozolanda biso na tango oyo. Si nous sommes à Olive TV aujourd'hui, bien-aimés, c'est par la grâce de Dieu,
à travers son serviteur le passé Nkosi. Tozo bonde la pona tina na yende konangai. Bonde la pona mosali na nzambe oyo. Ete nzamba sunga ye na motema malamu azo chakati na ye pona kosunga libota nzambe ete tango nyonso tolekisa bamoma ya bona priere bondela pona mosala nzambe oyo bondela pona pase Nkosi bondela pona mama Kiese bondela pona bana na bango nyonso bondela pona ministère na ye bondela pona chaîne na biso Olive TV ete nzamba sala grâce bondela pona basali ya nzambe nyonso oyo balekaka na Olive TV nzamba sala biso grâce tozala sude lokola moto moko pe mosala oyo ekende liboso bondela pona mosala ya nzambe prions au nom de Jésus-Christ c'est mon Dieu nazo bondela pona tina bomo ya mosali na yo nzambe le passé Paul Nkosi éternel notre Dieu natike na sia loboko na yo mama na biso Kiese éternel Dieu de gloire natike na sia loboko na yo pe natiki bana nyonso na sia loboko na yo nzambe zipa bango na makila na yo flèche nyonso ya monguna liboso na bango yawe na détruit pe na rendre ni les sans effet au nom puissant de Jésus-Christ yawe mukolo moko te flèche ya monguna et touché bomo ya mosali na yo ya mwasi neto ya bana na ye mokolo moko te flèche ya diable et kota na ndako na nzambe pona ko arracher vie ya moto moko mokolo moko te flèche ya monguna et kota na kati Olive TV c'est notre Dieu pona ko bebisa mosala oyo mokolo moko te nzambe monguna alonga œuvre oyo c'est notre Dieu et tu bien te mosala oyo et simba me pai na yo pe kamba me pai na yo basali nyonso o baza kote ya maloba na yo na nzela Olive TV éternel na tika ko bebisa mosala oyo mokolo moko te nzambe monguna alonga œuvre oyo c'est notre Dieu et tu bien te mosala oyo et simba me pai na yo pe kamba me pai na yo basali nyonso o baza kote ya maloba na yo na nzela Olive TV éternel na tiki bango na sia loboko na yo et tika nguya na yo lata moko na moko Seigneur pesa kimia esengo bomoko et demeurer kati na biso nzambe to sala mosala oyo na kimia tino bozongi na yo nzambe e kozala esengo pe kombo na yo kokumisa nzambe aux amalamu éternel tika musala oekende liboso pe gloire nyonso ezonge pai na yo gloire au Seigneur Jésus bien-aimé dans le Seigneur banda pe kobondela pona pasteur na yo banda ko soutenir pasteur na yo banda ko bondela pona église na yo tika église na maboko ya nzambe tika mosala nzambe na maboko ya nzambe ete nzambe asunga apia biso ba capacité ya kotambola liboso na ye pe ko sala œuvre na ye yango ekende liboso banda ko bondela pona pasteur na yo banda ko bondela pona église na yo pona ministère na yo o nyonso nzambe apesi yo bampatelo son nzambe apesi yo banda ko bondela pona tina na bango au nom puissant de Jésus nzambe nazo bondela pona JKM c'est notre Dieu yawe nazo tika bande ko nyonso to travailler na sala loboko na yo na tika mosala no évangile c'est Dani na maboko na yo pe moi sina nzambe na tiki nkolo na kembo ta servante maman Esther Longo na maboko na yo nazo tika nzambe bande ko nyonso to travailler na bango na JKM Sud na JKM Dagenam Seigneur na sala loboko na yo et j'abandonne mon père spirituel le pasteur Nemi Piabungu na maboko no nzambe na Kinshasa na Christ roi mon Dieu pe bande ko nyonso etonga na maboko na yo na bando pambola ba serviteur nyonso éternel notre Dieu na l'église epai bango bazako kamba yawe pambola bango mosala no kende liboso nzambe bible bina ngai les portes de séjour de mort ne prévaudront point contre ton église mon Dieu mokolo moko te corruption contre la kati etonga na yo mokolo moko te nzambe basali no bazala corrompi mokolo moko te diable alonga biso nzambe biso tozala au-dessus mon Dieu mon roi ya misala nyonso ya molili Seigneur pona kokamba peuple na yo et na otika peuple na maboko na yo oyo nyonso nzambe ya inquiétude oyo nyonso barrière pensée oyo nyonso zobebisa mitema ya bana na yo nzambe na kombo na Yesu na bengani yango na vie na bango Seigneur ezala ndine sans effet tika peuple oyo nzambe basalelo na kimia pe na esengo ozali nzambe malamu kolo lokumu nyonso ezonge pa na yo nazotika nzambe JKM na Dagenam na maboko na yo bandeko nyonso travailler na bango babatela mepa na yo sunga bango nzambe na lola po ozali malamu éternel notre Dieu bandeko nyonso osala bango prière même par conférence mon Dieu mon roi pambola bango bipai nyonso bazwami bango nyonso bana posa prière yawe na nzela na biso mokonzi bapambolama bamona loboko no Yesu Masia bakende liboso pe balobete c'est vrai c'est l'Éternel qui est Dieu et en dehors de toi il n'y a point de sauveur car tu es les rochers des âges au nom puissant de Jésus. Gloire au Seigneur. Nzambe oyo ayokaka mabondeli nzambe oyo ayanolaka biso ayoki biso na tongo lelo asili kosala ya minene oyo moto na mokili akoki kosala te oyo mayele pe ya bomoto akoki kokoma nango te mais notre Dieu l'a fait. Voilà pourquoi mes bien-aimés nazosala prière ya fermeture avant tokota na exhortation na biso pe ndeko nyonso aza na problème okobenga biso tokobondela mpona ntina na yo pe ngolu ya nzambe ekomonisama na bomoi na yo nzambe na lola yawe na bibele tika kombo na yo oyo eleki likolo bakombo nyonso ekumisama
kombo na yo esangelama mpo oza malamu nzambe tala yesu masiya moment oyo spécial tolekisi liboso na yo nayebi ete bao bazalaki malade nzambe na moment oyo baza kose retrouver guéri yawe motoki oyo ebimi bango na nzoto na mabondeli oyo basili kosala ezala kisi oyo ebikisi bango na kombo na yesu kristo yawe plan nyonso diable abongisaki liboso ya peuple na yo na bacauchemar na bandoto ya mabe nabebisi yango na kombo na yesu mpe nabwaki yango bisika bikauka yawe comme la Bible dit, comme il y a de multitudes de vaines paroles, ce n'est dans beaucoup de paroles, c'est notre Dieu. Il y en a aussi de même dans beaucoup de visions, mon Dieu, mon roi. Nous allons rendre ma vision sur ma baie. Oh, le peuple, nous allons boutou à l'élo. Nous allons rendre captif à l'obéissance de ton nom. Nous comprenons Jésus Christ. Nous bébissi yango, pe na rendre ni sans effet. Nzambe sunga peuple na yo, bakende liboso, bamona nkembo na yo, bamona nguya na mokonzi na ngai, na pamboli mosali na yo, le pasteur Paul Nkosi, na tike na maboko no pe libota na mobimba nzambe, na oyo zo sale na ye papa, koba ko sale malamu nzambe, amona nkembo na yo, akende liboso, elongo na libota na ye, elongo na ministère wazo kamba nzambe Zion Church, na tiki bango nyonso na sia loboko na yo, zipa bango na makila na yo Yesu Kristo, ete monguna boto la moko te nzambe, gloire na ezala resplendie, na l'église nyonso, oeza ko evre na Londres, na l'église nyonso, oeza evre Seigneur partout en Angleterre, et pourquoi pas dans le monde entier, église universelle corps de Christ, nzambe ba bénéficier na mabondeli oyo, na kombo na Yesu Kristo, kombo leki ba kombo nyonso na nguya, ndeto bondeli, pe ba santu nyonso tolobi, amen, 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 betela yeso na maboko pa yo zali, betela yeso na maboko pa yo zali, betela maboko aza nzambe na yo, banda tako sauter pa yo zali, soki ozalaki maladi telema banda ko sauter, po ete loboko ya nzambe, esi okota na vi na yo, banda ko sauter pa yo zali, loba nzambe kumisama, po ete opesi nga lobiko, je suis guéri, je suis béni, je suis élevé, au nom puissant de Jésus, betela yeso na maboko bien-aimé, et pa yo za banda ko sepela, kumisa ye, banda ko benga na bakombo nyonso yo lingi, pona bolamu asali na tongo lelo, azali nzambe abongwani te, tika kombo na Yesu Masiya, ekumisama, nzambe na nguya, nzambe malamu, o aleki likolo na nyonso, eza bobele Yesu. Gloire au Seigneur, mes bien-aimés. Tosu ba Bible na biso, na livre ya Psaume, chapitre 105, verset nango 3. C'est là où nous allons lire la parole de Dieu. Psaume 105, verset 3. Nous lisons au nom de Jésus. Glorifiez-vous de son Saint-Nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Je répète, glorifiez-vous de son Saint-Nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Na 4 à l'obi, ayez recours à l'Éternel et à son appui. Cherchez continuellement sa face. Il est notre Dieu. Mais bien aimé dans le Seigneur, na tongo ya lelo biso toye pa ina nzambe. Na tongo ya lelo biso toye kokumisa o azana bomo ipe makasi nyonso. Na tongo ya lelo biso toye kolukelongi ya nzambe oyo amimmonisa makana kati ya bomo ya bana na ye. Yoka nenga lobi. Glorifiez-vous de son Saint-Nom. Bomi kumisa mana kombo e santu ya nzambe. Bomi kumisa mana kombo e santu ya nzambe. Yango Paul alobaki, si je me glorifie, c'est dans le Seigneur que je me glorifie. Moi na nzambe abetaka tolo pona makama mokilité. Mais azam moto oyo ami kumisa makana kati ya bonzambe. Et tant ozo comprendre makambo oyo, c'est-à-dire makambo nyonso zo na vie na yo, ozo rendre gloire et pas na nzambe. Yango quelque part David a lobi lisusu. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est à moi glorifie son Saint-Nom. Gloire au Seigneur Jésus. Yango na moment oyo ndeko na ngai. Tika maloba oyo ezo sika na motema na yo. Eza maloba oyo ko préparer journée na yo ya lelo. Alobi mitema nyonso ezo koluka nzambe esepela. Lolenge olukaka nzambe. Olukaka ndenge nini? Peut-être osepela kate po okotaka na ba dimension koluka nzambe te. Mais soki ozo kota na ba dimension pona koluka nzambe na bomo ndeko na ngai. Motema no kozana sengo. Olukaka nzambe na ba problème. Olukaka nzambe na ba rancune. Olukaka nzambe na koswana. Olukaka nzambe na bitumba. Olukaka nzambe na makambo nini. Yango komona moto mosusu azoloba
Bandana banda ko sambela makambo nanga échangeaka te ponani parce que lolenge yo lukaka nzambe. Na miso batozo apparaître chrétien, mais dans le secret tu n'es pas un chrétien. Makambo nyonso mabe yo salaka na yo. Mais tangu moto oyo a consacra vie na ye pa nzambe. Tangu moto oyo azoba discipline na bonzambe na vie na ye. Tangu azoluka nzambe te kaka na moment oyo balobi to sambela. Azoluka nzambe te kaka na moment oyo balobi to kende l'église. Mais ye a consacra vie ne pa nzambe, c'est-à-dire a comment koluka nzambe continuellement na vie na ye. Pour nani niti azanga ko sepela. Yango lobi que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent. Bien que la phrase est courte, mais koluka nzambe zana ba méthode belé. Yo luka nzambe 5 minutes, 10 minutes. O mone ndeni, motema no sepela ndeni. Nzamba luka ka mutu soki tala, obi prière, la prière c'est le tabernacle. Pourquoi je dis que la prière c'est le tabernacle? Par la grâce de Dieu. Tango mutu ayaka ko bondela, premièrement o tchema bolongo na sozo bondela, wa lokola mutu wana parvi. Parce qu'on a parvi, il faut salani. Il faut tumbambeka, il faut milingambeke matalikolo, nzambandi mambeka na yo, et na simanango na deuxième position, bakozo makila wana, bakenango na lié saint. Donc au poussani na prière na yo, tant nzambandi mimbeka na yo. Après au poussani sous na prière na yo, c'est-à-dire profondeur ya prière na yo et changer dimension. Tant au comme na lié saint, au sali sacrifice ya makila. Wana okuta ba peine de proposition eza wana. Obandi ko lia mapa na bomoy. C'est-à-dire obandi ko bonde la nzambe en vérité, en se référant dans la parole de Dieu. Okomi ko faire comprendre nzambe. Obandi ko faire ko raisonner nzambe. Tala, ozana capacité à faire raisonner nzambe pour na vie na yo. Nzambe malobane lobi boy, nzambe malobane lobi boy, ngape na ye pai na yo, na lingo salela nga boy, na lingina mona boy, na lingina koma boy, oza ko se référer na maloba nzambe, yango nde ba bengi l'adoration en vérité, parce que la parole de Dieu c'est une vérité. Wana opusani ce qu'on a lié saint. Siko tango zo kota na lié très saint. C'est-à-dire okomi siko penza na trône ya nzambe. Ozo mona penza ke oui na komi sko kosola na nzambe o sko komi en esprit. Yango Paul alobi, si je prie, ce n'est pas moi qui prie, mais c'est l'esprit qui intercède en moi. C'est-à-dire au change comme une troisième dimension à prière na yo. Ozo mona sko muto azoluka nzambe na lolenge ya boye, eza facile pour motema ne sepela. Eza facile pour nzamba mimoni sama na vie na ye. Mais yo luka nzambe kaka moi 2 minutes 3 minutes nzambe comprendre nga nzambe naza busy nzambe naza pressé nzambe comprendre nga nzambe a comprendre yo poza pressé na makambo na yo et makambo nzambe quand est-ce que vous allez pressé na makambo nzambe maintenant tu dis que je te cherche Seigneur que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent. Yo yeka kambala moko que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent obimi okei. Moi miniti mukende konangai. Au côté atteint la profondeur te. Ya yo pour gêner faut que l'église a publié jeûne et prière l'église. Ne wana yo gêner. Mais ce que l'église a publié te moyen pe yo gêner ezate nde konanga. Ezaba erreur oyo moyen mona loboko nzambe na vie na yo ezate. Mais tant yo o consacra vie na yo, la consécration de ta vie à l'Éternel, mais bien aimé, tu verras la gloire de Dieu. Motema no ko sepela. Okotinda ko nzambe te. Peut-être que tu as place aux autres, mais directement, Nzamba yanoli oponani a mon disposition mon thème. Au continent parvi, au continent lié saint, puis au souk na lié très saint. Pour la nité Nzamba pambola. Pour la nité mon thème ne sepela. Mais bien aimé, tu es balolenga kuluka Nzambe. Tu es balolenga kuluka Nzambe. Les noms Nzamba zo permettent na ba moyen nyonso pour évangile est comme partout. Na minute oyo bien aimé bipa imsu bozolanda nga nanu nakoma na mamboka wana te mais bozali bozolanda nzamba permettre télévision salama et pas nyonso yo zali olanda libondeli oyo olanda pona ko servir ba témoignage mokolo asuka ba internet ezali ba radio ezali ba télévision ezali ba téléphone ezali tozo sala nyonso kaka po évangile nzambe et atteindre ba niveau oyo nanu peut-être comité ba niveau peut-être biso to ko komate. Mais à partir du téléphone, à partir de la télévision, à partir d'internet, à partir de la radio, ozo yoka maloba nzambe, ozo sala nango nini. Oyoki si manango esili obimi oke na yo, obosani na yo. Non, maloba nzambe comme vie, eza vie o photo tambola nango butu moyi. Tant ozo tambola na maloba nzambe, et comme vie na biso ndeko, nzoto neko comme prière. Au moins ba msuba bakana soka nzoto moi malili. Parce que yo loka nzoto malili te, mais nzoto ne comme prière.
Moi, mon goût pousse en exalté pour chaleur toujours aux autres dégagés. Beaucoup de prières, beaucoup de puissance. Peu de prières, peu de puissance. Donc, si vous avez un mais si vous avez tout se passe dans la prière. Mais si tu ne pratiques pas la parole de Dieu et tu ne mets pas en pratique la parole de Dieu, comment est-ce que nous allons se manifester? Yangwa Lobi, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouissent. Si quand mon témoin se perd en décollangaï, na sengi na papa nanga Rodrigue, pas aux la technique, ceux qui ngolo za tient numéro de téléphone, ndekonyo so linga benga pona prière, benga to bonde la pona tina na yo, enzambe na lola, akoleka na kopambola toujours. Mais bien aimé, c'est ça. L'olenga koluka nzambe na biso. Oluka nzambe ndenge nini? Na kati ya problème okozwa nzambe te. Na kati ya kwiti okozwa nzambe te. Olangwe na yo ye nkolo na bomo, nkolo na nkembo. Ozozela nzambe mimonisama jamais. Akomi monisama kaka soki motema na yo ekomi disposé bien aimé. Yango fo yeba ko disposer motema liboso ya nzambe po nzambe na lola akanisa yo ayanola mabondeli na yo aza na facilité ya kosala yango mais disposition motema na yo eza wapi eloko nzambe azoluka yango wana disposition motema na yo eza wapi po nzambe asalela yo nzambe aza capable ya kosalela makambo malamu mais yo moko disposition motema na yo yango ko sala passe komona makambo ezo umela pona nini baninga bazo évoluer pona nini nga ezo umela comment tu as préparé ta vie au préparable moino ndeni bien aimé dans le Seigneur au préparable moino yo ndenge ni liboso nzambe comment tu te prépares devant ton Seigneur mosusu akoyaka ka boyena mikumba na ye nyonso aye ayebi ata teke fona senga nzambe non ata pardon rien il vient directement Seigneur pesanga Seigneur kabelanga Seigneur bien aimé Nzambe basakanaka na ete. Il est le Dieu de gloire. Il est le tout-puissant. Il est le créateur du ciel et de la terre. Yende Nzambe na bomoy. Alléluia. Tu aimes bien la combo sur le coin la ligne? Ok, pardon. Oui, papa. Est-ce que la course est pasteur Joël? Aux la ligne, papa, comment on a s'il vous plaît? Comme on a Philippe, la bengo à partir de Norvège. Amen, papa. Oui, préoccupation à vous, en tout cas, on a cette dans la terre aujourd'hui touché pasteur Joël, au bon de la vie de prière, dans la personne vie de prière, dans la casse, dans le bon de la pousse à ce Seigneur, na tiki bien aimé Philippe, na Norvège, na maboko na pas ya Zali. Télémise na vie de prière, mon Dieu, mon roi. Oyo nyonso force nyonso ngeke kanga vie na yezongi se sima na nzela mabondeli. Na kwesi yango au nom puissant de Jésus. Tika esengo ya kobondela pe ya kosalela yo et vanda na motema na lokola siège au nom puissant de Jésus. Amen. Que le Seigneur te bénisse mon bien-aimé. Kolo azamalamu ndeko na ngai. Kolo azamalamu. Nzamba inga selo bolamu na tongwa lelo. Oui, allô. Allô, maman, tu aimes bien la combo na Yesu? Maman, combo na no bengi so s'il vous plaît. Yes, papa na bengi na province. Combo na gama. Amen. Na la papa butu na la liste na yo ko doto na sanga na yo television na yo. Yango da papa. Nzambe na tiki maman na ngana maboko na yo. Bible dit toute arme forgée contre toi sera sans effet. Et toute langue qui se lèvera Jésus contre toi, tu la condamneras. Yahweh, armée nyonso ténèbres landa ki na butu alelo, na tie bango en débandade au nom de Jésus. Tika puissance na yo contre la bombe maman na ngai, azala mo longue journée tambola on a victoire. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Kola pambola maman tambola na victoire ko banga te bilobi ne craignez pas les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole pendant la nuit. Ko banga ngote tambola ne sengo pe nzamba za na elongo. Gloire au Seigneur Jésus. Merci. Amen maman. Kola pambola yo. Merci. Gloire au Seigneur Jésus. Bien-aimé. Oui, allô? Allons de causer la ligne, tu aimes bien la combo na Yesu? Oui, bonjour. Bonjour, maman, combo na bengi s'il vous plaît. Nous sommes dans la Amen. Bon. D'abord, mon téléphone est aidé, na invité. Parce que invité à pour la kolandela nzambe
Alors, biso ngai de ma part, nene zaka nous prier même sur 20 minutes, 5 minutes, 2 minutes et toucher ngai. Mais la liberté de Zambie, la liberté de Zambie, mon, la liberté de la Pona, pour la mort de Zambie. Gloire au Seigneur, maman. Colonna lola apambola yo. Kosambela 2 minutes, 10 minutes, 20 minutes. Et ça dépendre de la intimité dans Nzambe. Mais quand tu cherches la face de l'Éternel, ça demande vraiment au côté de service à prière. Nzambe na lola akomi monisa Nzambe. Natiki maman nanga na sialo boko na yo. Pambola mo konzina lola. Tondi sa na posa ko sala, on peut vivre des prières na ye. Et kende soso na profondeur mususu. Et changer dimension. Akoma bipai mususu na koma Nzambe. Et salamela na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Gloire au Seigneur, maman Nzambe na lola apambola yo pe asa. Merci. Alléluia. Tozo zela yo za na ligne benga to bondela pona tina na yo. Nzambe na lola asala yo bolamu nyonso oya raisonner pona tina pour salela yo. Allô maman, tu es bien na kombo na Yesu? Oui papa, bonjour. Bonjour maman, kombo na no bengi s'il vous plaît. Oui, vinga déjà papa na ngai. Amen. Oui. Ingi wotanga na prier pour lelo na lotaki mabe, na lotaki na zolia to na ba fête. Mais na tunaki na fête wana to na lingi to liambisi. Bango ba pesi biso ngulu batumbi bangulu ebele atopana oliam. Seigneur na bondeli pona mwana na yo. Yahweh fait nyonso ya butu kati na ye. Na rendre ngo nul sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Yahweh tozana pouvoir ya ko condamner misala monguna. Yahweh na bomo ya mwana na yo Nzambe. Fait nyonso ya butu misala nyonso ya mabe o monguna zoluka a inculquer la vie na ye na bebisi yango au nom de Jésus-Christ. Tika kimia Nzambe pesa mela yo. Pelo boko Nzambe zipa yo makila na Yesu et détruire semence nyonso ya molili na kati ya bomo na yo au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ko na lola sala bola mo mama ko bangelo mo mokote. Nzambe azana bishilongo. Gloire au Seigneur, tozela on ligne. Benga biso to bondela pona tina na yo. Nzambe wana asala yo bola mutango nyonso. Gloire au Seigneur. Oui, tu es bien dans la ligne. Comment on a besoin de s'il vous plaît? Comment on a maman Kitoto. Na bengi pour pasteur bondela pona ngo. Nzambe na tiki ser na nga na maboko na yo. Pambola esunga na makambo nyonso etungisa motema na ye. Yo mo pesa solution, pesa solution. Akende liboso journal le Nzambe. Ezala une journée de réussite au nom de Jésus-Christ. Nous avons ici prié. Amen. Kola pambola mama na ngai. Gloire au Seigneur Jésus. Tika bola mo Nzambe et continue ko sala na kati ya mabota na bino. Tika gloire à Nzambe et continue ko sala na kati ya mabota na bino. Po ete Nzambe alingi boza na kimi au nom de Jésus. Merci beaucoup. Gloire au Seigneur Jésus. Ouais. Tozo continue ko mbaba ndeko na ligne. To yambio na kombo. Allô. Oui, allô papa, kombo na no bengi so s'il vous plaît. Kombo na ngai pala na bengi na pasteur Presto. Amen papa. Olingi Nzambe Osenga pa prière na pasteur pona Matéa oyo ya tini noyo. Na ndenge pasteur prophète apôtre Ostia ya kili poto. Yango wana sikoyo ngai nazwaki ide moko na rikete. Ndenge na lobai kati ifona pesa dimi na ngai soki na uti ba makambo. Na uti ba faire na zomi na pesa dimi. Epeli nga rikete po na limita ta donc lokola na lotaki pasteur posi ya pesa ngai clé. Yango wana rikete na fungola kaka clé wana donc na pesa kaka dimi na ngai kaka ata na bandaka pesa dimi na ata na zongela kaka ata na na faishite. Okay. Yango wana na zongi matondi na ba yani wana vraiment ezali constamment wana pona boli makolo. Amen papa na ngai na kanisi kola pambolo mingi to yoki préoccupation na yo nazobondela pona tina na mais zo numéro on a service au benga biso comme ça to ebane to chayo en contact na bandeko na Olive TV pona ndeni ni okosala na projet na yo et pas ya l'homme de Dieu le pasteur Nkosi. Nzambe na tiki ndeko na nga na maboko na yo na service oyo nyonso leki na tongo lelo yawe pambola ye na kombo na Yesu. Tala ndenge motema na ye eza touché c'est notre Dieu
Pour nous kopesa dîme pa mosali na yo. Nzambe dîme na ye et pambola ma c'est notre Dieu a récupéré les centiples au nom puissant de Jésus-Christ. A kende liboso business na ye et kende liboso a pambola ma Nzambe na aller comme retour na ye. Nyonso osale kende liboso au nom de Jésus-Christ. Amen. Kona lola pambola papa na ngai. Merci beaucoup. Merci ma service benga biso. Merci papa benga biso na service pour Tebako Solana Malamu Ndenge Okosala. Gloire au Seigneur Jésus. Tozo continuer ko mbabande ko na ligne. Kola pambola yo za sous na ligne. Gloire au Seigneur. Bola mo Nzambe toujours et ça la kati na biso. Allô maman nanga bonjour, tu es bien na kombo na Yesu bengi so pi kombo na s'il vous plaît. Mazobe na Londres kombo na affaire ya mwangana. Amen maman. Na bengi ko passer au bon de la ponanga. Nzamba pesa makasi vraiment na telema na prière. En plus, na protection na vie ya bana na wana bazuba na classe na bango lelo. Seigneur na bondeli pona ser na nga kia mwangana penatiki mobali na ye bana na ye na maboko na yo foyer na bango mobimba kamba bango vie de prière ezala lokola bilei na bango ya mikolo nyonso bana bazonga classe batela bango bakende malamu année scolaire ezala malamu na bana nyonso na kombo na Yesu Kristo yawe kent na yo lata bomo na bango baumela seko na présence na yo au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié amen. Amen. Kola pambola bino mama sala bino bola mwebele. Gloire au Seigneur Jésus. Toujours mbabino toujours boza na ligne kolona lola asala bino bolamu pona ko kanisa kola mukona tongo lelo ko bondele longo na Olive TV. Que le Seigneur vous bénisse. Tuyambi boza na ligne. Gloire au Seigneur Jésus. Bolamu Nzambe e sala tango nyonso kati na mabota. Pe Nzambe akumisa na kati ya bomo na bino. Boza la batuna esengo parce que Nzambo bondimela azan Nzambe ne sengo. Azan Nzambo ya sepelisa kamitema oyo e umela kala na pasi. Nzamba za capable ya kosepelisa yo alobi mwasi azanga ki mabota abota ki lisusu 7 fois donc nzamba za capable akotiso na repos baba za koseka yo bamona changement ya sika esala malakati ya vina yo tika tongo lelo ezala lipamboli na mabota nyonso nzambe na lola kitape sala. Alors bonjour. Bonjour maman na mbio na kombo na Yesu kombo na no bengi biso s'il vous plaît. Ah kombo na ngai mama Dielo Mbaka na bengi obondela pona nga na boli grâce na Nzambe ezali kolona ngai na banzela na ngai nyonso pe obonde apona osenga chef na biso babakisanga ba bazonga kobakisanga ba ya musala te nayebi ke na prière no kosala na tongo lelo le na ke musala babakisanga ba yana sengi prière. Ozawa maman ozana Londres kola pambola mingi Nzambe natiki sœur na nga na maboko na yo mokonzi pambola ye moyenge bene tika vie de prière ezala bilei na mikolo nyonso Nzambe na tiki musala ne na maboko na yo posa ya motema na ezali te babakise ba na musala Nzambe simba motema manager oya pesaka ba shift oya bakisaka ba Nzambe babakisele ba au nom de Jésus a témoigner grandeur na yo pe aloba ete ya solo ozali Nzambe oyo salaka et salamela epe libota na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Merci maman, que le Seigneur te bénisse. Zala li pamboli na libota na yo pe na nyonso Nzamba ko salela yo. Kona lola azwa lokumu. Ça c'est bien bien mais tozo continuer ko mbabande ko bana ligne Nzambe na ngai ya tondi sabino na boyenge bene. Ape sabino nzela parce que l'objet je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Ndeko na Christ est le chemin. Pour na bomona biso. Allô maman, tu es bien na kombo na Yesu. Obengi biso apipe kombo na onani maman na biso. Bonjour, pasteur, comment l'anga yali awele pai? Lundi matin na lelo na tongo. Amen. Pal bosona la na matin lelo na tongo a 5h na banda ki ati na olanda passer kotiti na yo koya na yo. Amen. Mais le que touché nga pour na zaki na message ya pisomo ya 5 banda jeudi. On a fongoli misu po talika message yango vraiment na zaki touché puis na ba déclaration ya prière na yo. Amen maman. Vraiment na lingi Nzambe asala nga vraiment ngolu na bana na ngai ndenge ba banda ba classe ba o pezo sala donc makamne nyoto ya avancer vie na nga pe ya prière ezala susu ya avancer lisusu. On a lingi prière vraiment Nzambe ya kokisa pinza maloba oyo déclarer na partir ba prière na ko yo yebi tenga mo na yebi. Amen. Donc Nzambe to masala nga ngolu. Amen. Nzambe natiki mama na nuna maboko na yo. Tala préoccupation motema na ye, tala posa na ye Nzambe.
pambola libota na ye mobali na ye pe bana na ye bakende liboso vie de prière na ye ekola lisusu nzambe badéclaration nyonso esami na ntongo lelo elata nzoto na ye mokonzi amona accomplissement na vie na ye akende liboso mpe atémoigne ete yo nde ozali nzambe likolo na yo mosusu aza te na se na yo mosusu aza te otikali nzambe mpo na libela merci na ose na libota na ye crainte na yo etonda na kati na bomoi na ye mpe asalela yo lolenge olingi na kombo na yesu kristo amen. Voilà, maman. Kola Pambola, gloire au Seigneur Jésus-Christ, mes bien-aimés. Nous approchons vers la fin de notre service matinal aujourd'hui. Nous sommes vraiment reconnaissants dans Zambie, na bomo o apesibiso pema, pe apesibiso makasi ya rosala musala oyo. Et nous sommes reconnaissants dans l'homme de Dieu, vraiment pasteur Paul Kosi Nzambe na lola apambola yo. Nzambe a commission pa yo na nos comités. Pour nous reconnaître peuple Nzambe na ba service a boye. Ko pambola mabote belé partout dans le monde entier. Nzamba mona yo apambola yo. Asala bolam papa, nous sommes là pour vous soutenir. Et Olive TV qui est de Liboso, toza Jesus the King Ministry, tozo salam salam Nzambe na mboka ya Londres. Soki olingi ba contact na biso, obengi ata na téléphone ezo o bengi la, tokuyambo tokosola na yo, pe Nzambe na lola aropambola yo to sangana chaque dimanche de 15h à 18h wana na sida Londres et na Dagenham toza kuna de 10h30 à 13h chaque dimanche et chaque mercredi na sud de 18h30 à 20h30 et na Dagenham chaque jeudi de 18h à 20h. Nzambe na lola apambola bino bande ko bo continuer ko benga bo benga na zoyamba bino na téléphone après koleka awa na plateau na zoyamba bino na téléphone pe to solana bino to ko bondela Nzambe na lola awsa bino malamu pe na pesi merci na bien-aimé Rodrigue Kosi o azalaki na nzela machine kolo apambola yo pona koyeba kopesa biso moment oyo ya musana Nzambe mabota nyonso kolo na lola apambola bino asala bino bolamu journée za malamu moko na moko atombola ko Nzambe na bomo na ye o Yesu aza malamu Yesu nde nkolo Yesu abongi Yesu nde sengola biso tika bolamu Nzambe umela kata mabota na bino to les rappels dans Olive TV chaque lundi à partir de 17h à 18h. Que mon Dieu vous bénisse. On se revoit prochainement par la grâce de Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Gloire au Seigneur Jésus. Olive TV, anointed to impact the world.